Mama na ngai. Daniela. Yo ke papa tikaki lupango te. Papa tikaki eloko te. Papa akufiaki na nyonso. Buka lopango tosimbisaki. Nde na jeu biso kaka balobi na cercueil papa azwi kaka ngai. Yango omoni il faut ko s'affilier na Mirasur assurance vie. Kosafile ndenge nini papa? En plus, Mirasur yango eza nini? Eh, Daniela, eza nini? Eza moko ya bainitiative ya mama Mireille Kaki oh. Oyo azwaki likanisi ya koconseille bato nyonso baza nzinganzinga na assurance vie ya classe, ya maladie, ya ndako mpe ya liwa nyonso. Mama Mireille Kato aza wana mpo na kooriente biso, koyeba lolenge nini ya kosala mpo biso na kati ya assurance vie toza kose rassurer jour au jour mpe makambo ya malamu ezali. Ne vous en trompez pas. Eh ben oui, hein. Arrêtez mes conneries. Il faut faire pour s'affilier. Eh ben oui, n'importe quoi, putain de merde. Bolanda idée oyo ya mama Mireille Kato, bokende, eza bien mpo na bino, ekosunga bino. Ta biso lelo suka na biso nini? Papa defisaki, soki asimbisa ye buku, totikali baperde. Voilà, très heureux de savoir que vous êtes là, nombreux devant vos postes téléviseurs. Vous nous suivez avec attention soutenue de partout, hein, au monde. Là, nous, nous sommes Eco RDC. Moi, je suis Daniel Ebika, Ebika Daniel, autrement dit, le 4x4 de la presse congolaise. On en a fait des choses, nous. On en a passé les étapes, même si c'était pas toujours rose, mais quand même, on a y affronté des choses que Dieu a y fait grâce. Vous comprenez, après un bon moment de silence, tant de choses, tant de réalités, mais nous affrontons toujours de réalités juste pour bénéficier de cette ombre. Mesdames et messieurs, vous nous suivez de partout. Un grand merci à vous, comme je viens de le dire. Un grand merci à notre Dieu, le maître des temps. Un grand merci à notre papa Jean Tubo Tubwabois. Un grand merci à cette grande équipe technique qui sont toujours là au four, au moulin, travaillent pour cette grande équipe. Tant donc en cheval, vous le comprenez, toujours motivé. Merci. Derrière la caméra, il s'appelle Verdi Kiyoka. Merci d'être avec moi au jour d'aujourd'hui. Merci aussi à ces grands messieurs, ces grandes dames qui nous suivent de partout, qui sont encore pour nous d'être reconnaissants dans Mambo, Salaka. Motivation, conseil, ça fait quand même bien. Yaozara, Batu Nzinga Nzinga, Bosco Masasa, Jean-Marie Masasa, Johanna Kudimba, Bazamo Ebele Bele, hein, donc Elmero de Tandou. Merci pour vos conseils, ça fait quand même bien. Anaclet Kodia, le silence est d'or. Aujourd'hui, on va essayer un peu de parler avec la star. Notre star, il s'appelle Kwikwi. La star comédien évolue ici à la ville-province de Kinshasa, qu'on va essayer un peu de parler avec lui, s'échanger, partager l'expérience de son parcours, parler de rumeurs, et il y a beaucoup de surprises dans notre rubrique et j'espère que vous ne serez pas déçus. Moi, je lui reçois déjà pour lui dire bonjour. Bonjour, Daniel Ebika. Papa Boni. Ouais, qui met Daniel Ebika. Ça dit mobile, non, non, la micro va bien au garçon bio. Bien sûr. Vraiment. Le réel plaisir pour moi, Yambayo na plateau na biso lelo na kati ya Eco RDC. Boni boni yo. Ouais, kimeza nango, kimeza na bokasité nkolo. Donc et naza lelo na esengo mingi ya opesa aussi ba courage aussi na Eco RDC et puis na boss Jean Thiboti Bobois na musala malamu bozo sala et puis ezo permettre biso topesa message et comme na mato ya bato ba parents, ba master, ba leki, ba yaya et puis ba sale lango quoi. Tout ça na grâce Eco RDC. En tout cas, on a aussi ba félicitations et belé, ba courage aussi, hein. Vraiment. Voilà, la star Kwikwi. Il y a des gens qui nous suivent de partout. Il y a des grands messieurs, il y a des grandes dames, de partout. Banamiki, Mikolo, Baby Kwikwi. Mais ils se posent des questions. Dans la place Nabango. Ils se posent des questions. Ah, mais qui n'est? Dis-nous d'abord, Nani Kwikwi. Ouais, Kwikwi, c'est moi. Kwikwi, l'incroyable. Hein. C'est-à-dire, on a ça toujours, bah, tout que. Na salara arrêté, mais naza artiste. Donc, c'est-à-dire, ça, bah, quand rare. Mutu azwi corps na commission yango art. Donc voilà, naza mutu moko boye babetela nga ata mwa maboko na mérita nde lelo namona na kin nazwa mwa chance ozwa trophée, mwa diplôme et tout ça. Donc voilà, et tout ça ezosala ngo honneur ntango naza en vie. Ya mona sepela na nzembo balobaka ntango oza na bomoi oyebisa famille ke nalingi bino. Et donc ntango naza mpe na bomoi, il faut boyebisaka nga ke na art oyo nasalaka eza mystique, donc incroyable mais vrai. Il faut boyebisa nga pe ke bolingi nga. Donc comme on dit, Kukuniongo, elle chante moi qu'à son trop. Donc c'est-à-dire encourager nga de temps en autre. Donc en tout cas vraiment merci. Et puis na batu nyonso ba encourager nga quoi. Merci aussi na boss Thibaut pour pas encourager nga toujours. Voilà. Kwikwi, motivation eyaka ndenge nini mpo omisala nzoto na yo, osala yango moko art? Donc tu n'es plus oyo ozoloba wana, mais nzoto no moko no ekomi art. Bon, motivation eza, nazwaki te otala terrain, namoni bandeko na nga oyo nazalaka ne bien toujours, Chiko Pululu, Pululu Bashiko, namona bapapa na biso ba Masasi, namona bapapa na biso bakimba ntseke. Ntango natalaki makambo wana, bete nini nga na koomema comprendre, nakoki kosala monotonie te, parce que rôle nyonso omona bandeko basalaka nyonso, nalongoli moko te, nyonso nasalaka yango. Donc nyonso nasalaka yango, Nzambe apesanga grâce wana et puis capacité wana ya kosala yango na facilité. Mais sauf que nasala effort ya oya na eloko ezala te, c'est-à-dire un jeune un peu beau comme moi, donc voilà. Mais os'adapte no na otengami na yo, edérangeaka te? Edérangeaka nga te. Soki naza lelo, eza mpo nango. Donc so mpena naomela mwa mai na kimia parce que eza yango. Donc vraiment quoi, so naomela mai na kimia lelo mo mpenza ovandi boye, sentir bato lola Bastela Olenga, la femme noire, mwana motetela solo na Irlande, voilà, araisonne yo, ovandi mpena boye, osentir Kati Kononga, mwana Amerika. Donc c'est-à-dire baAntoinette Mbwale, mama pasteur, baRosine quoi, baraisonne parce que eza grâce ya art oyo na osala. Donc voilà, babiloko ba Jenny Mila, ntango baoraisonne déjà, donc voilà quoi. Voilà la star Kwikwi. Parlons d'abord de ton vrai nom, Kwikwi. Eza vrai nom na yo to Kwikwi euti quelque part? Mpe eloko nini esalaki Kwikwi wana ekoma bongo? Kwikwi eza nkombo na ngai ya scène. Nazwaki yango na scène, moto apesanga yango ex président na nga Koko Ping Pong. Ndamonaka na scène nde naotambolaka, nde kaka natambolaka kwa na ya pampapa ofo obenge Kwikwi. Donc Kwikwi, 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 et par après etikala Kwikwi. Donc vrai nom na ngai c'est Joël Malou Manyanya, parce que nga mpena na moto Abandondo, nga na Mombala quoi, ouais. Ok. Et au jour d'aujourd'hui, qu'est-ce que vous pouvez dire, si quelque chose à dire na Coco Ping Pong, peut-être à cause appelle beaucoup à la vidéo? Ouais, selo nakoyebisa eza kaka merci, parce que soki ye na Nzambe te, mais je ne sais pas, nalingi na bando alelaka fufu epa baparents et puis nayebi te so nalingi nasala aussi so nini, hein? Parce que malgré ezalaki souhait ya baparents nazala avocat, ezalaki même aussi envie na nga, malgré art ezalaki kati na nga, edominaki, mais na canal na ye naza Kwikwi oyo ke nakumisa Nzambe. Nazwa libaku parmi baartiste to na Congo, nazwa libaku so naki esika fo bato bacomprendre ke Kwikwi ye wana. Naza trop sollicité na culture, presque na baécole oyo baculture ezo se passe, na baécole, na baéglise, na baévénement peut-être. Donc naza mena trop sollicité, tout ça na canal ya Nzambe, na grâce ya Nzambe et puis na canal ya Koko Ping Pong, parce que na canal nde esalaki nazala Kwikwi. Donc voilà. Voilà. Kwikwi est grandi na Kinshasa to comment? Ouais, Kwikwi benda Kinshasa, précisément na route Mokali. Nga aza mwana ntango. Donc route Mokali, nabotami na Maser, hôpital ya Maser ya Kingasana. Nabotami wana, na évolué na Tembo, pour chuter. Na évolué na Tembo, nakoli na Tembo, Lukubama et puis na yokola Zeka. Zeka pena nakoli et puis à partir de 2012, presque 2011 fin, na yo quitté ba parents, nde ekomi ke vie ya kofutela, futela, futela, donc voilà. Ok. Mais quand même, tu connais l'histoire et village, non? Parce que tu viens de me dire à Bandundu, parce qu'au jour d'aujourd'hui, en fait, là, c'est qui vont parce que ces derniers temps, na bata Bandundu trop. Parce que je viens aussi de là. Et directement, na bino trop. Récemment, nazalaki na l'honorable Yandimos. Ah, Yandimos. Et vraiment, lelo so nakutani na Joël. Wana vie na nga vraiment. Directement moto Bandundu. Ouais, moto Bandundu, ouais. Eh. Moi moke kobetela biso l'histoire à village na yo. Ah, bon, omoni eza moko ya barêve na nga, naka na besoin ya omoni nayebisa Nzambe akomisa nga vraiment esika na obule nakoma, parce que na fréquenté village na nga et puis nameka kosala mwa bolamu te ya moke ya oyo nakutana nango, soit na oyo Nzambe aopesa nga. Donc voilà quoi. Donc eza vraiment moko ba projet na nga, voilà. Donc tu n'as pas l'idée, il y a un village dans même par histoire, on est tous na ba parents na palais babeti mwa eloko moko ebandi oleka na village, ebandi osalama boye, t'as pas eu le temps et ces chances là ya koyoka ata lisolo yango? Ouais, bon, nga nazwi mpenza grâce wana makasi te, parce que tant tozalaki mike, tozalaki fréquenter trop mpe bandeko ya papa, papa aussi. Et par après papa yo obela, papa abela ye vraiment sérieusement, tozala mike. Et puis ntango aye okola, eye kokutana mpe na nakomi mpe trop s'attacher aussi lisusu na ye te vraiment quoi. Donc vraiment, mais oyo nga nayebi, tobanda oyemba bandeko na biso trop ya bato ya Bandundu. So baye wana, bango balela trop kadu, oyebi kadu, fufu, kadu. Kadu na kuna bobenga yango kadu. Kadu, ouais, kadu, fufu. Précisément na migiongi, oyebi migiongi, migiongi ya misili. Donc Mais non, bah, comment dire, bah, village, bah, nous, oyebi kaka Bandundu esili to? Non, biso oza bambala noka Putu Bongo, Putu Bongo, oyoki? Baza Mombala. Bakilunda, voilà, Kilunda, ozo donc oh, mon Mais langue mpe oyebi te, langue la moi langue la- Bolungu, tout ça te, nayokaka na ndo oyoka nde baosolola, mais ke naloba eza un peu kilo. Ah, ok. Mais koyoka vraiment nayokaka nango. Mais parmi, même pas, tu as eu ces chances-là, ya bénéficier na histoire, comment était la situation de l'autre côté dans le village, mais quand même, aux chance ya rouler à ba recette, il y a village, non? Parce que, quand t'as parlé, na que papa ou exiger, pe moi, biloko ya mboka. Ouais, papa na biso azalaki très mystique. Ye babiloko loka bafumba bato balia rein, ye fo balambele bamikongo wana, bandende wana, babiloko papa alingi ye trongo wana. Ere moko migiongi. Ah, migiongi. Migiongi nde sikoyo wana. Même ata ntango papa abelaki na bandeko ya papa, tout ntango bazali na palais, mare abanda olambela bango yango trop. Et t'as eu aussi ces chances-là, ya goûter, hein? Ouais. T'as Wana goûté? migiongi. C'était comment? Ouais, ezalaki bien, ezalaka bien, nameka yango mpe ti siko naliaka. Ouais, migiongi eza bien. La star, maintenant si au jour de journée, nga na beti tour chez yo boy. Na le bien, est-ce que star, est-ce que soki obi okoki ko proposer nga sauce moko nga pe nalia na verdict, okosala biso nini par rapport ya loboko ya village? Ah. Yo ekoloni? Bien, nga na s'adapter nini ekolo na yo. Nga kansele wana lamba na ekolo. Ah, te, na ekolo na nga te, na s'adapter na ekolo na yo. Donc nabeta biloko ya ekolo na biso. Donc, soki nga nalobi, nabi tokobeta, nabi soki nga nazosenga, nabi soki neti nasengi yo, nabi kino star. Obangisinga vraiment. Neti oza na verdict kaka, soki toni tosa osalela biso ata mwa sauce moko na choix na yo, na gwa père ndenge ando osalasala babiloko ya mboka, kokosalela biso nini? Ouais, nakobeta migiongi. Misili. Ouais, migiongi. Donc migiongi nde eza wana na rythme mboka mpena. So obeti ye, fo bete saba mwamba banini, mais sikoyo na rythme ya olesa na bato baya mboka, bavanda mwa trop na kini, asengaka mwa mwamba, asengaka mwa donc mwa renfort azalazala wana quoi. Ouais, voilà. Vraiment. Et déroulement nango esalama nde nini? Ndenge olobi nanga midiongi, donc misili elambamaka nde nini? Ouais, misili elambamaka, okozwa ngo, ozwi misili, obuki wana nde na ndota nde mama ndo osala wa. Donc mama Marie Masiala, napesi yo bambote. Obuka mwa awa, obuki mwa na nini, olongoli bakota mwa pete na mwa koto ya nini wana, okati kati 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 yango, kati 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 kati, otia yango na bicarbonate, etoki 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 etoki, vide, opase yango. Sisi opase yango, otia yango na liboka na babilo mosusu ya mike mike, otute na liboka, otuti yango mwa ndambo, alembi lembi, olongoli na liboka, otia yango na nzungu. Alors ozwi mwamba, otie mwa accompagnement, mbisi ya kokauka otie, parce que omoni ere wana ya kala, bato ya mboka bando olamba yango trop, mbongo eza te, osongoka atika mafuta mbila esili. Mais sikoyo biso topesi yango valeur, en tant que biso mpe bakolo nango, topesi yango mwa valeur yango, mwa mbisi ya kokauka na kati ya koti, babilo ya mike mike, tutututu, otie na kati mwa bicarbonate moke, otie mwa muscade, otiki ye ndenge wana. Ntango atokani, danger. Voilà, mesdames et messieurs, nous évoluons petit à petit. Je vous rappelle que je suis avec la star Cookie. Donc, l'une de nos artistes évolue ici à la ville-province de Kinshasa, notre cher beau pays. Vous comprenez, c'est fier d'être avec ba star na biso pembeni pembeni. La star Cookie, c'est juste notre rubrique Elubu ya Bikolo. L'une de nos rubriques diffusées ici à l'Eco DRC. Et ça, rubrique moko o epesaka biso juste possibilité de zonga na village. Tozonga village par rapport ya ba recette na biso. Et neti biso boye toprofita mpe te na village, et y compris que yo moko ozwa chance ya koke village te, mais ozwa chance ya kolia biloko ya village. Et voilà, pour cette occasion biso mpe tozwaka mwa libaku malamu oyo toza na yo, oyebisa biso mpe oyo bino yo obikaka wana, lokola oyo okendaki te, ozalaki mpe te, mobikaki nango, tobika yango mpe elongo na bino, mpo bandeko mpe bakotala biso babika oyo bazwa mpe libaku ya kokenda village te. Donc eza rubrique na biso Elubu ya Bikolo, wana wapi biso topesaka quelque chose. Yo kosalela nga soso, yo oyebisi ngai awa, donc misili okolambela nga ngo. Nalamba o lelo. Mabe eza wapi? Tala, namona bana ba idée, mais oka idée ya ve moko ya bosi ye moko idée o. Donc eza mwa bongo, biso quelque chose. Risque so na fute siko. Ofute, mais tokoyeba fute nango kaka ya mabe te. Oyebi makambo bokomisa bato bando oyekola olamba. Ya biso toza na 30 $ na biso mais tokokenda wenze na yo, tokotambola, tokosala nyonso tokosala na star na biso. Un mot pour notre rubrique Elubu ya Bikolo par rapport à orientation nati tokomi sikoyo. Ah. Elilekelanga toujours nauti ya kosala kala te nini, elubu ya bastar, oui. C'est-à-dire boss atiaki 20 $ balamba uniquement kaka bafani Eko RDC batala bagunde ezolambama, et après ekomi lisusu atie 30 $ batala Elubu ya Bikolo, c'est-à-dire bandeko na mpe bambala base retrouver, et puis na bandeko ya baekolo mosusu bamona. Donc je suis très flatté, merci aussi na initiative oyo eza bien et permettre mpe bamona mpe ke biso bato tosepelisaka bango mpe tomekaka mpe makambo yango. Donc vraiment nasepeli na rubrique oyo. En tout cas aza moto ya baidée, boss Jean Thibault, Nzambe apesi aussi baidée ya lisusu koleka, parce que moi j'aime comme ça. Nga nalingaka te moto asalaka oyo bato baosala. Nga alingaka moto aza na esprit ya créativité, donc c'est à dire oyo bato baosala te, yango nde osala. Donc là vraiment eza nzela malamu. Nzambe apambola aussi. Voilà, on peut se lever déjà. On a quoi accompagner na wenze. Question pour nous encore de profiter avec notre star. Tout ça là, on peut bien. Mesdames et messieurs, nous nous sommes là. Bosani te peut-être bandeko baotala biso ebele bayebi eza lokola ma sœur Carole, Carole Première, ye aza mingi na États-Unis. Ayesenga bi ah, nasepelaki osalaki télé réalité, osali elubu, oflashaki point moko eteyaki. Est ce que okoloba esumu elo mwa moke te kopermettre réveiller biso awa? En tout cas malgré ça toza na mambo ya elubu, mais na profiter bana Nzambe, bato normal baprofite na mwa conseil ya moke, c'est important. Donc voilà, Daniel par là nani naloba na vie epesaka nga mpasi ntango bato banégligeaka motu. Lelo motu so amoni azwi, il faut négliger moto azangi. Or azoyeba te ke ye akozwa na ye, mais mbongo wana ezala na besoin ya encadrement moko, peut-être na cope moko na likambo boye. Motu oyo anégligeaki, soki akomi déjà na place moko boye, bakutani mpo cope wana esalama, mbongo ne avance, akokuta motu wana ozala baabandonné peut-être. Donc par là nani nayebisa bato oyo banégligeaka bato, batika onéglige bato. Lelo eza ya biso, lobi eza ya Nzambe. Même so toye sur le plan biblique, omona na Bible, nani, roi David basalelaki ye bolamu moko epai ya Jonathan. Jonathan azalaki mwana ya roi Saul. À cause ya bolamu asalelaki, nde asauvaki âme na ye, nde epusaki roi David ntango bazoluka, ntango akomi na bokonzi, roi Saul akufaki, Jonathan akufaki, atuni: est ce que na famille ya Saul eza na mutu moko te aza? Et puis bato basalaki oyo bayebisi ke non, moto azali, tondimi te, mais eza na motu moko aza na famille ya Jonathan, mwana Jonathan na nkombo ya Mefiboshet. Et puis apesaki accès bakende koluka Mefiboshet, bakende koluka ntina Lodebar. Donc à cause ya bolamu kaka asauvaki mutu, bango bakufa, mais bolamu oyo asalaki wana nde esauvaki mwana na ye oyo atikaki. Chose grave, roi David azalaki na mboka moko, fala akota, bato bakangaki, ezalaki bato bakanga nzela mpo akota te, ezalaka bakakatani makolo bakoka. Et puis kobanda wana akomaki na mesha bakoka, alobaki koka kokota na palais royal te. Mais loi déjà atiaki déjà loi. Talaka, roi alobi ke na palais oyo bato intele bakokota te, mais à cause ya bolamu moko basalaki ye, atolera défaut oyo eboyaki ekota na palais royal, atolera Mefiboshet akota na ndako na ye, azala mokakatani, bakenda bazwa etinda Lodebar. Et puis alia mesa moko na roi, elongola loi. À cause ya bolamu baparent na ye basalaki. Donc par là nazoteya bato oyo bazonéglige bato, botika néglige bato. Des fois tomonaka na bacouple, ça me fait mal aussi. Omona na couple, mwasi alobaki mobali wana na boye mpo akoka eloko te. Effort nini mama yo osala mpo papa wana akoka eloko? Effort nini yo osala mpo mobali akoka eloko? Sala nano effort, memai na nzela moko boye. Soki esimbi te là peut-être, mais eza utile to publier yango. Ah, mwasi wana faux chéri, solo asokolaka bien te, mais mwasi na ndako, effort nini osala mwasi na yo alongwa na solo wana? Donc vraiment par là nalingi kaka na aider bandeko oyo banégligeaka bato. Soki ozwi, c'est bien, il faut aider mpe baninga. Bolamu oyo Tabita Dorcas asalaki, même na Bible abandeki kolatisa bamama veuve, abandeki kosunga bango. Ntango akufaki, bamama veuve bakendaki kolela, kolela epa Nzambe, kolela, baolela nde batindi mutu akobenga mosala Nzambe aya prier mpona Tabita Dorcas et puis alamuka. Donc mpona kozala mokuse, toza mpona mambo boye elubu quoi, hein? Donc motu nyonso oyebake na vie, konéglige mobali ozani te, mwasi ozani te, konéglige motu oyebi mpe te. Ata obongi, c'est bien, aider bato babongi te, lobi bolamu wana ekoganga. Voilà, bien capté la star par rapport à conseil. Vous avez eu le temps, ya koyoka star avec son orientation. Donc bien orienté, c'est quand même bien, hein, ya koyoka bandingisa ya boye, etambwiselo ya boye, ça quand même bien de partout. Oyo bozali bozwami libakwa malamu koyoka pe mateya oyo euti epai ya ndeko Kwikwi. Biso tokenda na biso wenze. Vraiment badédicace tam soit des fois comme moi na suki comme. Non, on va le faire, tu auras votre temps de le faire. Et bango ye déjà cousin na nga, bato bayebi déjà Yannick, Berger Yannick. Berger Yannick. Chef à groupe en mouvement et puis secrétaire toujours en mouvement. Secrétaire, ok. Musée. Donc yala ta bateni trop. Ah, musée, ok. Donc tala théâtre na nga. Je me rappelle encore de musée Laurent Désiré Kabila, notre ex-président oyo atika biso, paix en son âme. Mesdames et messieurs, on va aller rapidement na wenze. Beta pena misili. Voilà, on va aller juste na wenze. Question pour nous, il y a aussi la marché, tout solo là, tout est bandit, tout ça là, et tout continue. Ils a une partie déjà, première partie na biso, ils a juste pour la théorie. Voilà, pour l'explication déjà, il y a star na biso. Et maintenant, nous allons juste petit à petit, mollo mollo et sûrement, hein, lentement, na wenze, to récupérer ba biloko tout ça là pour tout côté na pratique. Donc, bozala déjà wana, tozwa bacahier, tozwa babic pour noter par rapport à recette na biso ya Bandundu. Il y a un moment, il y a tout ce grand monsieur, ces grandes dames baloba mingi mingi: non, est-ce que bino RDC, c'est toujours les Baluba, c'est toujours Baluba? Vous comprenez maintenant, je suis entouré avec les gens de Bandundu. Et moi-même, personnellement, je viens récemment na Bandundu. Bomona basalela biso mikungu. Papa Yandimos asalisi mikungu. Lelo, je me retrouve encore tout près. Il y a monsieur Koukoui. Asala biso Obeta nini mpena? Nabeta soupe mo a ngai na kamwa na ngai, nabeta misili, verdict, nabeta misili parce que Voilà, on se retrouve à tout à l'heure. Merci. Sango malamu na matoi ya bato epesi Eko RDC. Balobelaka bolingo, basalaka mpe. Yango. Simbango fina fina ngo nde ezalaka te. Oui, betene eloko wana. Mbote mama. Mbote papa. Meka fourchette. Fourchette. Babi. Babi tika makambo ya mabi. Babi bete bomoko. Ah. Ya futi tozala na tv tala maka futi ateka te okeba bakolo mboka tula mama wana tula mama wana bakolo mabele mpe tula mama ikula ngai Yeba na poche ya moninga te. Nguba na batia yango te. Eh, wana mongo. Eh, mabebe kidelo sense. Sense. Oui, oui. Kasi tala foto, tala foto, tovote bien ndeni. Artiste théâtre. Artiste théâtre. Maman. Filmama biso. Paka oza pesa wana. Paka tikali mbisi. Ambongo boye, artiste boye. Eh, mosala oyo yango wana, mosala oyo yango wana, mosala yango wana, po soki otambola po ozala mbadi. Yo pesa prix moko combien? Pesa moitié. Moko combien? Na 3000, 3000. Non, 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 bongo bana. Mama bizwa ezwa mama. Mama deja. Bana moko 3000 yaya. Moko 3000. Anana pe yango. Akabeli kwikwi pilipili kuna zule pilipili. Anana, anana. Minene penya 10 000 na 10 000. Anana pe yango. Pas poisson. Pilipili yango mais 100 francs. Et voilà, nous sommes de retour déjà depuis quelque part au tout déjà marché, nettoyé. Tout que tozongi na ndaku, nettoyé décollage. Vous avez compris, na marché, c'était pas facile pour nous. Il y a kokota kosomba biloko et avec ce grand public bah, soutenira toujours Star na bango Kwikwi. Et vous avez compris en image, c'était pas vraiment facile. Mais quand même, on a eu le temps. Il y a kosomba biloko, ezaki photo somba. Et c'était quand même bien. La star, comment? Ouais, très bien, Daniel Ebika. Donc marché yaki un peu bousculage yaki trop, namoni kutu na basket nyonso ebebi, bapotopoto. Ouais, sinon vraiment oyo ezaka nyonso souci ya public na biso. Je savais ke ekoki kopase ndenge wana parce que tozosala mosala oyo bato bazozala convaincu mpe bazosepela, mais na souci ya respect ya bafani na biso, show ezalaki te. Preuve ane baimage oyo même kutu okoki même kozwa, tozwi yango mpe te par rapport ya batrouble eleki, baroulage contre bashege. Nani akozwa mbongo? Omona roulage aowela mbongo na loboko, donc passe. Voilà, comprenez, donc c'est toujours comme ça la situation qui s'est présentée, on s'est adapté, hein, donc pas mal. Donc déjà, on a habité, juste pour présenter bah, téléspectateurs, na biso, bota na biso, juste bah, biloko tout ce récupérer déjà dans le marché, bah, et bah, ni ne to sombi, ni ne, ni ne, ni, ni, comment faire, comment. Donc vraiment quoi, tout ça la missili, tala, bah, to bandu, na si, bah, s'est retrouvé déjà. Donc tout ça juste jeu de missili quoi. Betaka biloko ya mboka, biloko ya mboka vraiment, donc somo trop. Donc ero na si bambala ba se retrouver quoi. Donc bambala ba se retrouver, ah, toza na ba, donc misili na biso ezala yango moko te, ezala accompagné na poisson. C'est-à-dire vraiment tokalinga mwa poisson. Tala nde bato bamoni oyo bazongi, boro ezalaka na sukali moko mbongo nayebisa yo, laisse tomber. À part ça, na misili na biso tokotia bambiso ya kauka. Donc ça c'est trop cher, hein? Kinshasa kaka boye show eza te. Donc babilo ya mike mike et puis bamwamba fufu eza wa. Donc vraiment quoi. Voilà. Déjà déroulement nango ndenge ezobanda balembe malembe, misili ezotiama déjà. Eza na ba procédure nango déjà esalemelaka, donc faut kolandela oyo ya makasi ya pete, c'est comment? Ouais, normalement, hein, so otie ya makasi epesa mwa pasi, faut eza mwa pete po esala bien. So eleki makasi en tout cas ozala desi. Na nzungu ekokomelo problème. Des fois luka mwa ya pete po epermettre ngai esala bien quoi. Donc c'est toujours comme ça. Mais tosala effort ezala bien. Donc voilà. C'est bon, il est temps pour nous de laisser encore la star Kwikwi, asala biso malem malembe ninga zo sala azo quoi apprêter déjà misili na ye, recette na biso ya lelo. Donc asala ngo malem malembe, il est temps pour nous ya kotikele sikoyo situation nyonso abanda kosala ngo poto kota siko na procédure. Je pense que vous êtes là très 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 très, très vous êtes heureux, ya romona encore la star Kwikwi oyo aosala biso vraiment elubu na biso ya mokolo lelo. Donc dans les bons et surtout dans les calmes, vous êtes là de partout au monde, vous nous suivez et vous nous suivez avec attention particulière. Voilà, nous sommes là toujours dans le DRC. Merci à Johanna Koudimba depuis quelque part. Merci à Tabou Fatou et Dallas Nadalas. Donc merci à vous. Merci à Julien déjà rapidement. Merci à Katon. Donc, toujours évoluer toujours. Hein. Toujours évoluer, toujours, toujours. Il y a moi pété. Pour ce matin, c'est l'équipe. Et ils ont vraiment qui te remingité quoi. Voilà, donc ils ont vraiment qui te remingité. Voilà, donc voilà, verdict, c'est alors sur la biche déjà. Bilili, question pour nous encore de prendre le temps. De dire un grand merci à Marlene, hein, Marlene Mille Baguette na Allemagne. Merci à toi, Maman Anto na Mario Strem na Suisse. Merci à vous, Samy Quanteo na Belgique. Merci depuis quelque part. Vous nous suivez aussi avec attention. Merci aussi à Grace Mouika na Belgique. De bonnes choses à vous, hein, Johanna Koudimba. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Et tous ensemble pour un seul beat. Lui, c'est Bosco Massassa, Jean-Marie Massassa. Et pourquoi pas Anaclet Kodia, les silencieux d'or, Elmerod Tandou. Merci à vous et merci aussi à Christelle depuis Sambrier. Nous sommes de cœur avec vous. Dorcas Congolo, et elle s'appelle Elmerod Tandou. Donc, le temps pour nous, biso totiki yo déjà star. Ou ça déjà makambo, déjà malem, malem, mais parce que même Les Baluba bakoprofite na misili. So nasisi okata yango boye, nakotokisa yango na bicarbonate. Ah, ok. Po alembisi lisu esala bien. Vraiment. Donc un grand merci à vous parce que eza na Baluba ebele mpe baotala yango, bazotala yango vraiment avec précision. Donc baotala yango avec dans nayebi te tranquillité na bandako, ça fait quand même bien. Donc Fidèle Bukasa. Bayeba te toyolamba na biso. Vraiment. Annie Lebika, Mimi Lebika, donc nous sommes là, tout souffler un peu. En attendant, Verdi Kiyoka, oh, c'est la Bissobilili. C'est parti. Bravo tete. Ndenge bamere baleli biso kosili biso nde tokote. Mbisi na maboko ya vert. Tozotia bicarbonate etoka na misili. Na misili yango etoka boye te, kwa fo eza na bicarbonate elongola balembalemba na tututututu. Voilà. Waouh, nakomi mama. Je suis devenu maman Joël. Donc, tout ça grâce à ma fan, biso, quoi. Ndesi on atia moko natie bicarbonate, naotika yango etuka elemba. Voilà, tokomi na première étape na biso wana, premier soin na biso ya biloko tozolamba na biloko. Sadi nayebi te, yo olingaka bongo te, yo olingaka bongo te. Mais bicarbonate mpe dépendaka na quantité. Non, donc voilà, moi, bakanga boye eza déjà na quantité par rapport à biloko tolamba. Ah. Donc so remarqué même misili na biso ebimi ye na nzungu par rapport que ezalaki ebele, tosélectionne ya pete. Donc tokokaki jamais kozwa nyonso wana totia yango. Donc tozalaki obligé ya kosélectionne. Donc parmi bamisili osombaki, misusu eza makasi. Voilà. Donc vous êtes pas obligé ya kotia yango. Nakotia nyonso te. Donc so tia yango bongo oyoka mabe. Te, eza ya makasi, ya makasi bololo, ya makasi goûter, ya makasi wana est compliqué même bicarbonate. Voilà. Donc c'est mieux na pona na sélectionner quoi, na sa sélection. Et par là tu me donnes combien de temps pour et si là et comment elemba, faut elemba non? Ouais. Eza mbali boso na lambango. Ok. Eza mbali boso. Yo lia yango kaka molamba. Ndenga lia yango na lamba te. Mais c'est toujours de donner ton lia yango. Ça va pas déranger, hein. Lelo nde soki ezala. Et déranger Daniel te. Ah, na osala effort e déranger te. Po soki e déranger oyo opesela nga ba fan na nga moral ya mabe donc. Voilà, on est là toujours ensemble, il n'y a pas de souci, et tous ensemble pour un seul but. Juste nous évoluons petit à petit, mollo mollo, lentement ici, vraiment. Oui. Biloto moneli pasi donc. Non, senga vraiment. Nayebi te ta mosusu bandeko na nga mpe baartiste mosusu mpe. Ouais, des fois mpe baa na succès awa, nayebi te so baoleka mpe awa. Donc so baoleka, il faut boss, le grand boss Thibaut, patron Eko RDC, ameka koyede bango na bamwa mbongo mwa mike mike bakopesaka bayaya. Bato bayaka kodéranger, déranger wana. Nataka bilo tomoneli pasi. Bah, ça, là, ça dépend de votre succès, hein, Nandela, donc il faut s'adapter à ça. Voilà. On ensemble, donc, Tozoko Bamale Malembe, toujours dans l'ambiance de notre rubrique Elubu ya Bikolo, l'une de nos rubriques diffusées ici à l'Écho DRC. Rubrique aux Ozong, ça biso rapidement dans le village, juste total, comment s'est passé. De l'autre côté, la sauce, et toi, on profite dans biso, toujours la chance à Ozala Kunate. Voilà. Donc, au jour d'aujourd'hui, nous nous profitons avec la sauce Oyo Misili, mais là, on va essayer un peu de goûter parce que. Tout autour de moi, au jour d'aujourd'hui, Migolo, il y a Migolo, ça, Isaka, qui biloko ya bato ya Bandundu. Donc, voilà. Nasi bato ya Bandundu basepeli. Parce que mikolo oyo te ezalaki kaka Baluba. Baluba, ouais. Oyo mutu ya Mbuji. Oh. Oyo bito oyo. Oh, toza kolia bwanseka. Non, c'était toujours comme ça, non? Toza kolia jibela bela. Oyo ezala je jibela bela to. Oyo ezala je ndenge gongi ya biso, hein? Maki dalma, mbigi gimalo. Awe na bimbu. Voilà, c'est l'ambiance. Comprenez, toujours ça se passe comme ça avec les artistes. Donc, dans les bons et surtout dans le calme, juste pour te profiter encore. Comme je venais de dire que non, on va devoir passer des bons moments avec la star. Quand on cale ngango secte, na te ba ai awa na kati, na te ai, na te cube, na te cube simple, na te ai. Donc, moi, mungwa, pourtant on cale ngai, oh, pesa nga gumuro, non, laisse tomber, laisse tomber. Ah, laisse tu es sûr? Ah. Et papa, nazalaka nga moko nalambaka nayebi mamba palais. Voilà, donc on a eu mamba palais, donc c'est avec Kwikwi souffler un peu entre temps toyebelaka makambo ndenge ezokenda male malembe, nayebi ke esalama bien, hein, nayebi ke esalama bien. Kwikwi yango rassuré biso ke makambo yango ezala bien, donc moi j'ai pas de choix. Oui. Nde nalamba. Eh! Nde nalamba. Eh! Maman Nora Sundi, tu vois la baronne Sundi depuis quelque part, Shadrach, Nora, Winnie Sundi, la grande famille Sundi Oyoki, déjà maman il est bien, maman Godé Kabasele, maman Fabienne Oualé, ba maman Aba Mbali Belé, hein, donc ça fait quand même bien au monastère à Osalaboué, hein, donc dans les bons, vraiment dans les bons, Blandine Lelo or blanc dans les bons, donc on est ensemble, merci. Balobelaka polele, basalaka mpe émission ya musique. Émission losambo etiani échange. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. RDC. Ekomi kotala. Ekomi kotala. Bamama bayaya baleki. Site ya internet kotala. Conception ya boss John Chibo Chihuahua. Bana Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. We bought Molema, Fanny Gadalea. We don't need no fake news. Daniel 4x4 de la presse congolaise, verdict, yo got the thing is good. Nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo. Nasango ya Congo elalaka na Eco RDC. Boss John Chibo Chihuahua. Tokomema bango kaka, tokokende na bango kaka boye, tokonyata bango kaka boye. Voilà, ça continue. Donc, awa, biloko na biso vraiment atoki déjà. Donc alembi. Alembi. Grâce à bicarbonate totiaki ye wana. Mais so osali erreur ya otia bicarbonate te, kolemba te, hein? Akobwakisa yango mpe, hein? Awa, kaka no bord ekuba. Ouais, obeta bord ekuba, parce que mayele nazo utiliser awa, ezalaka juste kopasser na passer, parce que omoni ke napasaki ye te. Dès que natiaki kaka na mai direct, natiki atoka na bicarbonate. Soki wana opasser, alongola mwa bagu wana, mwa bazei wana, mwa ba deza wana. Donc tout est moke. Oyo déjà eza mwa ba ail nanga déjà na tutaki déjà. Ba ail natie mopanzi, tomate nanga déjà wana na prépare yango, mwamba nanga wana na prépare yango. Donc tout eza déjà, terre eza bien quoi. Terre eza bien. Ah, tosalaka mode passage. Donc opasse yango kaka quoi. Tosala erreur oziki. Neti biso bambala bokolela na imbala maki dalma maki dalma. Kolamba ezala pasi, hein. Omoni mibali mosusu esalaka bien te, mwasi alambi olebisi ke chéri goût lelo osala mabe. Obloni, c'est quoi ça? Oh, lamba te, sentir. Kolamba eza pasi vraiment. Mais na vie c'est important. Mwana mobali tout koyekola makambo oyo. Surtout moi ndeti biso ya des fois tovandaka boye sel soki nayeba ye nde na king mpo na ndo king dila balakisa nga teke elama na ndotaka nde mere asala na bandako ye nayebaki te ke na ozala nga moko mpe un jour nga nayebaki so nalonga na ndako ya bamama nabali mbaa moko nzoki arrivaki mpe fo vanda mpe na yo moko na nsima ovanda nga moko nde nazwi temps mpe maîtrise oyeba makambo yango nyonso kua nde kaka nao patient moto fort. Voilà, nous nous sommes là toujours na rythme ya elubu ya bikolo oyo wapi ememaki biso awa pembeni ya star na biso azomeka mpe koyebisa biso comment ezalaka ezosalama vraiment na bokebi nyonso et tozolanda des parties baparti nyonso tozalaki ti tokomaki depuis na début ti tokomi sikoyo tozokende yango malembe malembe tokomi na étape oyo bozo comprendre que star na biso azolongola miseli na ye na nzungu mpo ifalaki etoka elemba mpo azwa yango acontinue opération na ye oyo toza nango na ye na mokolo ya lelo. Et ça fait quand même bien ya koyeba ete boza ebele liboso ya etando ya ike na bino oyo bokotala biso na manaka na biso ya lelo oyo biso toyaki kosombikisa makanisi na ndeko na nga Kwikwi mpe koyeba ete lolenge nini etambwisamaka, lolenge nini esalemaka wapi ya bango na village ya Bandundu kuna esalemaka ndenge nini. Voilà, bambala nyonso nayebi ki boza wana bozolanda bambala oye nayebi ki boza wana donc. Ah, c'est bien naokaa mpasi nde basalaka biso bato Bandundu oyebi ekomaka likambo kelongo wana moyaka esala biso mpasi baba ndeko na biso bato Bandundu oka likambo kia moyaka azwi le 30 ah. Mosusu alati kaka mwa bato Bandundu bayebi olata te, mais or ke bato Bandundu bayebi olata, bayebi vraiment kolamba. La plupart basi ya bato Bandundu baya kitoko, mibali mpe bakaka baboa. Ceque biso mibala bato Bandundu elo elekela nga chez père nanga, père nanga déjà koli, mais so omoni boye abenda yango elongo babebe malgré kaka maladi nde. Donc sadi nasala remarque mo biso bamibala bambala ata nakoli nango ndeti age oyo naa nango na elongi nango ebiki ya différent. Donc vraiment. Bato Bandundu vraiment c'est bien hein, Gaël Ngokumu Gaga sikoyo namoni déjà c'est bon avec batruc. Après oyo nini ekoma? Après oyo nazopase yango so nasisi opase yango na otuta ye, c'est-à-dire misili mosusu ya defo elembaki bien te, mais à travers kotuta wana elembisa ye quoi. C'est bon. Évoluons rapidement. Merci donc, vous comprenez, avec la star, petit à petit, toujours la explication na biso, et ça fait quand même bien, toujours l'andango vraiment de près. Toyeba lolenge nini misili elambamaka biso nyonso tozo s'adapter toujours na ba recette nyonso ba star na biso baproposaka biso. Il y a un monsieur, je sais pas si c'est une dame, akomaki abisi Daniel, pourquoi ko obligeaka invité na yo recette ya kolamba? Na obligé ki papa ya ndimos te, ezalaki kaka que et proposition. Donc c'était ça. Donc bo excuser et na bandeko nyonso mpe bandeko nyonso mpe balobaki non, oyo tenu rigueur rebelle pas ndeko Merlin. Non, c'est notre frère, tolingaka ye mingi parce que tozalaka na ye, c'est vraiment notre frère. Donc c'est vraiment, c'est nalobi bongo à haute voix, c'est vraiment notre frère. Donc on essaie un peu de partager même fufu na ndako na ye toliaka. Donc papa suivant malembe malembe ne tokenda ne to se dérouler na biso et to se retrouver après. Merci. Emonani moke, emonani moke parce que nabandelaki yango, nalobaki yango ke to sélectionna, nakosomba liboke awa. Faut sélectionner, otala oyo ya mabe na oyo ya malamu. Voilà, nakosomba liboke mokambo ekomi awa. Là c'est compris. Donc, voilà. Merci la star, évoluons. Merci. Merci. Kitoko bazalaki baponi. Otalaki yango? Donc déjà, poisson na moto. Poisson déjà, déjà na moto. Espace oyo na mbisi bato mbisi elingi te. Osali classement bien te. Apparemment osali classement bien. Yango eza kolamba ya mibali. Aza mama te. Obeti 10 na 9. Kaka obeti ba 3. Ye ye atie mwa différence. Mo place oyo. So mbolo bazali moke alinga asesa mais mbolo eza mwa bayard. Vraiment. Là, on va continuer à kotuta. Bamama nde basi nde bazalaka ba ordre par rapport na biso. Alors ba Johnny Mila, ba Toinette Mbole, ba Kati Bononga, ba Jolie Misimbi, parce que lolenge kolamba pema, kolamba ya pema blaki te, so eyebi te nayebisa bino. Yango moni basi ebele bakimaka nalingaka na ngai omona deja olingi mwasi ya biso deja naye kolamba te, kolamba ya pemba. Yaka zeya. Ouais, ezalaka zeya. So olingi mpe olamba yango ka nde natiaki otuta te, yo kaka ye dépendre na yo. Est ce que so olingi ekóma na mwa gumo na mboka sikoyo mingi batutaka te, baolambaka ndenge balambi sikoyo na ndenge mpe makambo evolue, esenga na tuta ye wa eza évolution kotuta bango na zei ezala sikoyo bien mungu ekota ela ye nga moto abandundu ye oza moto abandundu bien Daniel. Wenda apesi mwa image, eti image naotyeka na mai nde moko naopasele. Tomoni déjà osisi kotuta misili na yo. Voilà, déjà epesi biso résultat mo tomoni déjà mwa système na kati ya nzungu. Et maintenant après nini reya? Après oyo eza tomate, tomate na tuti eza na eza tomate nanga. Oyo eza ndembi, ndembi mélange na ail. Nauti yango nyonso te kua tela ndembi nanga. Oyo eza cube, natie déjà cube nanga. Oyo eza mungwa. Mungwa so ozolamba batiamba mwa ebele te, faut tia mesure oyeba oshono kua esika mbisi, pardon, excusez. Voilà, biso tokokoba se kokoba malembe malembe. Bocomprendre mwa mobali moto azolamba, donc babiloko mosusu ezalaka mwa nini, mais quand même notre souci eza juste ya koyeba comment esalemaka, comment parce que biloko na mboka na biso esalemaka bambala. Donc voilà, nous évoluons, ouais. Donc mbisi nango na nabongisaki déjà basende elongwaki presque ya bla mike mike etikalaki te. Voilà, wana wapi biso tokokoba malembe malembe. Bomoni déjà na babilili na etando eke na bino na bandako botala biso que Star déjà asali déjà ba solution na ye par rapport ya déroulement ndenge alobaki ya misili et azotia déjà tomoni siko azotia mbisi na nsima ya mbisi. J'espère que aotia mwamba. Je pense que nous partageons le même langage. Donc aotia mwamba et na nsima akotia mwana ye omata na moto. Donc biso tokomona ndenge mosala ekokenda de partout bokotala biso. Un grand merci à mon grand frère Jean Sobrino. Merci vraiment grand frère Jean Sobrino depuis quelque part. Merci à vous d'être scotché, d'être branché. Tout ça toujours voilà. Nous faisons toujours notre travail. Merci. Merci vraiment. Merci à Agnès Ilunga, hein, docteur. Merci à vous. Merci aussi à B Majuscule. Merci. Donc otiango mingi te. Donc oyo tozwi muscade oyo totutaki tosalaki ye na muscade na nini koma eza bicarbonate, voilà. Donc, faut kotia su bicarbonate. Faut kotia su, mais ya mingi lisusu te, faut tia ya moke. Donc faut tia ya moke kaka mpo alembisa lisusu mwa. Donc omoni nde na tie, donc azaka moke. Donc so odéborde obebisi biloko, donc so odéborde bicarbonate, biloko ebebi. Parce que tokoti na séance ya mwamba. Voilà, tokoti na séance ya mwamba wa. Biloko ya mboka na biso. Biloko ya mboka so. Donc mwamba eza na déjà ekoti de eleki ebele. So edéborde na lebla so edenga na huile eza pembeni wana. Kolamba bana mibali kotinda awa eza huile, donc faut donc tikali kaka na problème ya kotoka. Eza bemba moko eyemata moto. Mbala moko, excusez. Voilà, mesdames et messieurs, donc vous comprendre déjà comment Star a expliqué biso. Bouti omona déjà nyonso eza na kati déjà ya nzungu. Hein, yoka, donc nyonso déjà na kati ya nzungu. Ezokota sikoyo na moto. Donc ekota déjà na moto. Ok, donc déjà eyemata moto ndenge Star alobi, ekota sikoyo moto, tozela yango sikoyo etoka et tokomeka mpe kogoûter. Donc ça sert à rien ya commenter rapidement parce que tokomona ndenge makambo ekoleka. Donc on est ensemble de partout ndenge kaka ezalaka, ndenge kaka esalemaka. Merci vraiment à mon vieux Masoul, hein, Vetimbos, Pratimba. Merci à toi, motema ya mama Dorcas, hein, mama Dodo. Donc bozala bien po yaka bien. Donc Mirassure assurance vie. Hein, maman Mireille Kato, rassurez-vous de partout où vous êtes avec Mirassure Assurance Vie. Là, je pense que je crois, j'espère que vous ne serez pas déçus avec Mirassure Assurance Vie. Na bandeko nyonso, et la grande communauté, eza de, na ngambu wana, donc bo, boya, bo s'affilier, bo zwa ba conseil et pas maman Mireille Kato et bo zala déçu te. Donc merci na bino nyonso vraiment de partout bozota na biso. Biso va plutôt continuer toujours rubrique na biso oyo. Elubu ya bikolo, ndeko na biso Kwikwi amema biso malembe malembe, amemi biso na village kuna. Tozo ko s'adapter toujours pour te profiter na sauce na ye ya mokula lelo. Donc de partout vous nous suivez, un Blandine lelo or blanc. Donc dans le bon, surtout dans le calme, Dorcas Kongolo, fidèle au Bukasa, vraiment tozotala kaka ndenge ezokende Patricia Okito, vraiment, vraiment nayebi ke poisson déjà oyo eza na ngambo mosusu mpo yango nini koaccompagne misili. Donc voilà poisson na biso. Donc nde nalambi wana azo exige lisusu te. Donc nde natie bambisi oyo kaka na pose, c'est-à-dire misili déjà nda balani na mbisi na mwamba, en tout cas pesi da correct. Mais mpo na kaka nde biso ba congolais esenga so tozolia mwa accompagnement mpo ezala. Donc voilà nde nabulaki poisson fo azala mbongo mafuta yo linga bongo te. Mais Jacques d'amour, merci Nadège Bidouga. Donc, biso tozo mekampe ko s'adapter toujours malé malembe. Question pour nous encore de prendre. Vous comprenez, pembe nangeza déjà mbisi ezo kalinga makuna déjà nzungu mataki na moto. To pesa siko temps na temps, to pesa temps na moto parce qu'on a beaucoup parlé, to souffler un peu. Question pour nous encore de prendre le temps pour to relia kala mingi te. To kitsa non, ah. Jean-Marie Masasa, un venanga Bosco Masasa. Donc tozo moi temps. Toyeba nini esalama. Donc Cyril on a tabu fatu na Dallas, totala yango Patricia Chibwabwa na California, totala yango. Donc dans les bons, hein? Donc Dadi Mondonga, donc totala yango. Ezokenda bien Eric Lapape, hein, mambo verdict yoka na ebite bon. Nga na okota ngo te. Tozela kaka donc dans les bons surtout dans les calmes. Donc tozokende malem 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 toyeba ndenge nini esalema esalaka biso mpona bien, hein, donc dans les bons surtout dans les calmes. À toutes. Voilà, mesdames et messieurs, c'est déjà là le combat. Maintenant, on va essayer un peu de goûter la sauce, hein, parce qu'on a eu à commencer depuis le matin. Vous comprenez déjà, ça fait noir. Donc, on a courant pour des gays. Vraiment, on essaie un peu de s'adapter à la situation, mais j'espère qu'on va bénéficier de quelque chose de bien pour la sauce, le gombo en absurde. Donc, on va essayer un peu de voir comment sauce na biso ya lilo oyo la star à Saheli Biso. On va essayer un peu de voir comment to meka donc le temps pour nous. Mutu muso benga tuna ah kuku biloko ngo supu ezate ya misili dans ya na supu te. Bon appétit nga na bandi na nga. Donc biso pena tintin donc na ndenge moi bien. Habité pas soda côté ni nga rigueur te. Bon, on a dit à Miss, il dit, mais si on est dans le monde, donc dans le monde, il est là pour rater un mot. Donc, on a ça quand même. Voilà. Papa, il y a un monde. Ntakula yayo. Ntakula yayo de la Chine. Voilà, na oli yango. Hein? Na oli yango, donc sentiment oyo boko eza, donc na concentré kamba moko. Donc, il y a sentiment biloko leader beti donc sikoyo toyobana nanu mwa boko pamba, hein? Ah, tika boyeko. Ah. Hein? Oh. Sentiment le. Oh. Bolimbisa ngai, sentiment. Là, n'est pas raté, j'espère. Donc. Donc. Oh. Donc. Ah. Monsieur Zaraboué. Hein? De leki kitoko. Faïs, ça m'a mis dans la main, monsieur. Oh. Oyebi naboya yango na mosika ko. Badelo vide kaka yango moko. Oh. Moi, leve Oh. Ah. Oh. Babombela nga. Ah bon? Double eleki kitoko. Sentiment eleki. Okoka sentiment te. Mais totambola na oloba nanga te ndeni président. Ba président makambo nyonso. Ba ba biloko fo ba boss Jean Thibault. Bon appétit hein. Nga nazwi nayoki émotion. Appétit wana ezoya na nsima. Soki oyebaki degré appétit. Nga oyo baani. Donc sentiment na bolamba. Oh. Merci ma Marie, merci alors. Ndeni yo mo ozomiloba oyebi olamba. Biso toli oyebi mambo nayoka na mino. Sentir. Na sentir. Soki nayebi soki elamba na ngai liboso olia misili motasi bule nazwaki evide te. Eh. Eh. Yango mona moto mosusu balia mbangu mbangu oyeba te sentiment nde elese bongo. Ya solo. Bandeko. Oh. Ebi ke misili sikoyo esoko ezoglisse a opose noka abadi na monoko misili eglisse yango. Nebulu evide te. Yokosisa fu nyonso pour de grâce sentiment eza nayebisa yo babiloko bosiko na bala nde okotyango te. Pardon. Voilà regret. Oh, un sentiment d'émotion. Les émotions. Non, moi, est-ce que on comment on a biloko yango moke? Ah, ouais. Le grand sentiment là, comment on a biloko comme moke? Bah ouais. Diete un verdict. Ba biloko ya boye Nzambe asala bien, apimela ba américain, apimela ba rwandais. Ba biloko ya boye. Apimela ba français mais. Ba biloko ya boye. Atia na RDC. Kukunyungu. Na français babenga ngo nini? Oh, na français. Glissement. Et bon anglais. I thank you. Kukunyungu mwaka orate yaya. Somo. Lui c'est ye ancien combattant. Donc soda makasi. Ye mtalata ba teni na ba imor nyonso, ye mtalata ba teni ba. OK. Ngai iso lelo bana na nga mwasi na nga basouffraka te un jour. Oyebi nde naza première fois nalamba yango. Namonaka kaka. Nalakisa bango mpe kaka nde namonaka. Donc coïncidence, première fois lamba, première fois nalia. Mais na regretté naboyaka yango pamba. Ou bien yo nde olanda yango kitoko. Premier point. Regretté koboya nyonso boya. Na regretté. Ah. Hein? Ah. Oh. Hein? Vraiment, messieurs, dames, comprenez sur l'ambiance de notre plateau, de notre rubrique Elubu ya Bikolo, l'une de nos rubriques diffusées ici à l'Écho DRC, mesdames et messieurs. On était avec la star Kwikwi, on a eu à passer des bons moments depuis les matins jusqu'à maintenant, là ça fait noir, mais on est là, on s'adapte toujours dans notre boulot, oh, non, on n'a pas de choix, on n'a pas de choix parce que c'est toujours comme ça. On a eu quand même ces chances-là, il y a William Gloria Batabandundu, oyo babengi na kombo ya, hein, Misili, donc on a eu quand même le temps de observer comment était la situation. Et moi j'espère que la situation était bonne et la star a eu quand même le temps de préparer quelque chose, la sauce vraiment du village. Et voilà, au jour d'aujourd'hui, tous les Bambala, baza est vraiment heureux. Et à Komona, Babilili, Yaboye. Star Kwikwi, comment était la situation d'aujourd'hui? Au Saladian, le Lenginini, expliquez un peu, parce que moi j'ai essayé un peu de goûter la sauce. Bon, je peux pas dire déjà ça va, mais parce que j'ai un peu de laquine, non, ok, bon. Non, non, yo moko. Bon, enfin, avant de yo yo moko. On va d'abord écouter le monsieur. Ancien combattant. Ancien combattant. L'homme de Kovo. L'homme de Kovo. Ensemble avec nous, l'ambiance était au rendez-vous dans notre table. Voilà. Ancien combattant. Est-ce que vous pouvez dire quelque chose par rapport à Elubu? Parce que dans mon niveau, poisson là, ils êtes des cordes, comment? Oyebi, nalia no misi. On négligeait poisson? Naomona ntina poisson te, soki place obwaka babwakaka bango. Oh. Tala misili na sani. Poisson etikali bongo. Nao regrette na perdre ba temps ebele ya koboya misili ngai. Sérieux? Sérieux. Ah, parce que matin on négligeait poisson, Thomson. Soki place obwaka ezango babwaka, en tout cas misili donc. Tu préfères misili que les poissons? Donc misili eza final. Ah, final. Donc e risqué pe ekoma ke le premier sur le 30 na palais yango na yango, hein. Ouais. Na goût oyo nga nayokeli ya donc ya mystique. Et c'est eza première fois na olia. Première fois na yango donc un mystique tara poisson. Yaya. Tina ntabia te? Yelanga nini na poubelle wana obwaka poisson? Tina nango ya te. Baboka poisson. Ah, tina yango te. Tina pe ntaba ya déjà te. Ah, laissez tomber yaya. Oyebi oyo ba na comprendre sikoyo oyo balobaka lia biloko ya mboka oyoka sentiment. Ngulu akapela ya te. Eh. Omi na vena kitia mais na sentir on dirait moi 10 kilos moi bakisami. Ah bon? Non na télé na panjob, na panjob. Oh. Et bon na yaki bo. Voilà, salutations rapidement pour to tika auto ya pasta pour to citer la vision. Bon, merci en tout cas na yebisi vient na Emile na France, Emile Kitete donc biloko ya mboka ifo liango, vient na Lola Lola donc biloko ya mboka ifo liango. Bon, Dada Fela. Chaque jour, les premiers sur les 30, Misili na Misili, leader, Obominga. Bominga et Loro Salia. Star Kwikwi, parlons-nous d'abord les avantages. Il y a, il y a Nini, il y a, il y a Misili na Nzoto Amoto. Bon, lui c'est un grand comédien. Hein. Donc, comment on est beau? En dehors à cousin nanga, ye même si décrit au Bokungu, on a banda mboka, bango tout ingénieur. Donc on a eu chance yo travailler na ba ingénieur na entourage nanga. Ça dit base nanga lenda parce que nana batamaye ba sala nzambe. Donc en dehors à comédie on a c'est un grand responsable et puis grand ingénieur. Ouais, aza pena bureau na kata groupe, c'est incroyable quoi. Donc, voilà. Voilà. Et pourtant ça misili les a bien, surtout moni pour na bato ba hémorroïde. Donc il y a ah wana nde ba yebisanga. Pour ezate ke na obeta makambo mona créer théâtre nonga ba yebisanga ke non misili edaka tozala wana mo ba flair moko boye elongwaka biso to moi hémorroïde esalamaka. Koto ya place où il formera hémorroïde quoi. Voilà. Hein, na nzela misili et remplace mo ba singa misili wana ke do remplacer place wana. Donc, voilà quoi. Donc, c'est très important. Il y a consommer misili. Donc misili nde na lambi wana je pense ba moni na utiliser à part moi ba blanc Comment ba nous décortica qui comment banda qui ti to comment na niveau. Donc voilà, kolamba ngo pe boye Oui. na mona rande balamba ndenga pe première fois et puis na misepeli nango. Ah. Na bandaki na tokisi na jumi misili nanga na poni ba kote lemba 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 na Oui. kota makasi na bwaki kote lemba na bugi bugi bugi. Na kati kati yango et après na tokisi yango. Voilà. Na bicarbonate. Tango ekiti na passé yango. Na zwi yango na tuti yango. Na tie yango na nzungu, na tuti tomate ya mbuma. Na tie, na tuti ail, na tuti ndembi, na tie céleri. Voilà. Et puis, na tie ba, na tie aussi nini. On a autre chose, nini. Comment, bicarbonate. Bicarbonate. Voilà, na tie yango moke. Na tie yango lisusu moke et puis na tie mbisi ya kokauka, na tie mwamba. Presque voilà. Huile lisusu aussi na tie. Nde epesi makambo epesi. Voilà, donc quand ozongi na village na biso, c'était quand même bien parce que y a Parce qu'on a y a ndenga village, Oui. ba ko utiliser trop mbila. Mbila, OK. Parce qu'on a par rapport à makambo ndezo ke na ko utiliser mbila te. OK. Na zwi na ngaka ida village et puis na bakisi na kilelo. Voilà, la star Kwikwi, c'était la star. Je vous rappelle que l'artiste et comédien évolue ici à la ville province de Kinshasa. Il fait bien son boulot. Donc la star est là. Votre mot. Ouais. Votre mot de la fin pour se séparer dans notre numéro Elubu ya Bikolo, ici à l'École Ouais. DRC. Likambo na loba kaka, merci na ba fan na nga nyonso, bomoni, tobandaki. Merci likambo na loba kaka na ba fan na nga nyonso. Tobandaki émission depuis moi totamboli parce que nazalaka trop na habitude ya kotambola trop te. Nasalaka effort ya kobatela mwa mwindo na nga, c'est-à-dire nasalaka mwa effort ya kobatela yango, nakimaka trop ba moi toni. Mais na respect na bango, Totambolaki na respect na bango et puis na regretter Verdi a filmer public wana te. Suis vraiment désolé. Azwi ndeka ba place ya mike mike donc esala nga esengo naza envie mboka na nga ezondima nga ke na star na bango, bamama baondima nga naza star na bango. Et puis preuve ane bapolicier babundi na bashege, Verdi azwi image wana te. Voilà, bakomplikaka bino, mais na canal na nga bakomplike te parce que naza moko ya baartiste oyo naosala fierté ya mboko, mais trop simple. Voilà. Eh, donc Et pour finir rapidement. Mpona obakisa, napesi mbote mingi, napesa nao numéro bato nyonso boza na besoin ya conseil ya koapporte nga, boza na besoin ba Plus 240. Ntango naza nao na bomoi, bosala bageste ntango naza na vie quoi. Donc plus 243 Plus 243 89 89 540 540 786 3. 580 540 786 3, donc 89 540 786 3, eza na WhatsApp. Bon, aussi na Facebook obetika Kwikwi Pongo, c'est-à-dire double Kwikwi Kwi Kwi Mpo E O Ngo, donc Kwikwi Pongo na Facebook. Quand omona, apesi mbote epai ya Kokoniongo, mon conseiller privé, c'est-à-dire mwana poto ya kala, Kokoniongo de Kimbanzeke, elle chante au somo trop. Kokoniongo de Kimbanzeke, elle chante au somo trop. Napesi bambote ebele, napesi bambote aussi epai ya José Nondo, José Nondo na Canada directement. Nazomona Iget Kesi Makambo ya na ngai, napesi mbote na États-Unis, donc motema ya José Mbiki. Napesi aussi mbote na ngai epai ya BDK Benito na États-Unis. Et puis nabosani te Stema Iboika Dekrio Bokungu, mon soldat Dekrio Bokungu, napesi yo bambote. Nakobosana te ya kopesa Johnny Mila, c'est-à-dire leki ya Joli Misimbi ya Rit, napesi Johnny Mila bambote ebele na Suisse. Napesi mbote aussi epai ya mama pasteur Antoinette Mbwale ya cousine quoi, Kati Kononga. Aussi nakobosana te vraiment Stella Olenga, mwana poto ya solo, Stella Olenga, mwasi kitoko, femme noire. Nakobosana te Boss Tibos, papa Jean Thibault Tibwabwa. Et puis Eco RDC mobimba, bato nyonso bolingi nga, merci. Bato nyonso mpe bolingi nga te, bosala effort ya kopesa nga temps, bolinga nga kaka. Nga alingaka bino trop, nga lela bino trop. C'est bien dit. Nzambe na ngai. C'est bien dit. Nakoka sentiment te, donc voilà. C'est bien dit, mesdames et messieurs, avec la star Kwikwi Pongo. D'abord Verdi, hein. Oh, Verdi. Verdi, Verdi. Yoka. Verdict nabwaki yo. Yoka. Malgré ozwi linga verdict. Yoka Niema. Verdict yoka, malgré olakisi Yoka Niema. population na ngai te, ozwi kaka Star. moke moke na tricage. Star. Yoka Niema. Verdi yoka niema, donc on vraiment. Comprenez, c'est l'ambiance. Faut expliquer bato, malgré tochite na émission molili courant, hein, eke. Et là, on s'adapte à la situation. Voilà. Ouais, nous sommes fiers de notre pays, mesdames et messieurs. Vous nous suivez depuis la ville-province de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, notre cher beau pays. Et nous, nous sommes Eco RDC. Moi, je suis Daniel Lebika. Lebika Daniel, autrement dit, le 4x4 de la presse congolaise. On a fait des choses, des étapes, même si ce n'est pas toujours rose, mais quand même, on a affronté des réalités du jour d'aujourd'hui. Voilà, nous sommes là à la fin. Voilà, avec nos résultats de notre sauce. Et là, ça fait quand même bien de rentrer encore au village. Et on a eu quand même à passer des bons moments avec la star. On a en profité de quelque chose. Parce que la terre tourne, les réalités changent encore. Merci à vous. Vous êtes de partout, vous avez suivi avec attention particulière, soutenu de partout, Bosco Massassa, Jean-Marie Massassa. Merci à vous, Johanna Koudimba. Merci d'être scotché branché. Merci aussi à Mirassure Assurance Vie, Maman Mireille Kato, rassurez-vous avec Napesa mpe mama mbote, maman Mireille Kato, Assurance Vie en tout cas. Oui. Lol. Assurance Vie. Donc n'hésitez pas vraiment à recontacter Maman Mireille Kato avec Mirassure Assurance Vie de partout. Eh, la grande communauté Boza Liban Mbokabo et c'est un peu comme ça et ça bien. Mimi Lebika, bon anniversaire. Hein, joyeux, joyeux anniversaire à toi Mimi Lebika, les regards d'une femme responsable, respect. Mimi Lebika, hein, bah, bike no, toujours qui ba champagne ya qui depuis kin, ou ba to fêter na nenga Kinshasa to ya toujours qui yango. Donc fêter na nenga kin et salamaki, donc to meli ba champagne to sepeli pona mbotama na yo Mimi Lebika, le regard d'une femme responsable. Donc nous sommes de cœur avec vous. Merci à tout le monde, Blandine Lelo or blanc, Androa depuis quelque part, merci à vous. Merci aussi à Eric Lapape, hein, Verdict, oh, ça toujours en attente. Vraiment. Edmeron d'autant depuis Saint-Brieuc, merci à vous. Merci aussi à Christelle depuis Saint-Brieuc. Merci à J, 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 Ginelle. Merci à vous, Lina Disquins depuis Belgique. Merci à vous. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Si Dieu ne revient pas, mesdames et messieurs, on va encore se retrouver dans les prochains numéros pour parler encore de d'autres rubriques, la télé-réalité, découverte, enquête. On est là, donc, et on va suivre toujours. Hein, comme ça, donc Gaël Ngokumo, Miss Gaga, depuis quelque part, on est ensemble, il n'y a pas de souci, et tous ensemble pour un seul beat. Bye bye. Libanda Yesu. Kufa, kati na Yesu récite eza. Voilà. Eh, bango bazala. Ba okata ekola. Mitali oso okanga na bakisi ya na suka. Voilà, moi je vous dis bye bye.